Emema nyonso ya malamu na mabe, lelo ememi kinywe estomac na ngeli ya nyonso, misuni na ndunda, lelo elie nango bolingo. Ata omoni nga naleli nzala, kopia bilei te, motema na ngai etonda kala. O bilei ya motema na ngai eza yo fa. Bazwi valise na ye, omoni te? Bazwi valise. Omoni te? Mi José, toke. Soki nani oloba toke, tali basali ye. Seigneur mon Dieu! Ye Nzambe na ngai, emida ye apema na ye asala portier. Basali. Mbote, mbote bandeko balandaka Papa FTM ya Congo Milolo. Donc urgent, urgent, toyoki kaka ke hier internet epanzani, epanzani. Toyoka kaka makambo ya mabe ekweli biso. Mi José, la reine de France, bapoignarde na gare ya RER ya Villeneuve Saint-Georges. Esali mpasi. Nazoyeba te vraiment la plupart ya ba chroniqueur oyo nyonso tout ya biso ya Bacongolais, makambo bazalaka nango, nayebi te. Barande yango ebandi kini ti ekomi awa, nao comprendre te. Bolimbisa ngai, naosala mwa live na nzela, bavoiture eza kolekana. Papa FTM ya Congo Bilolo, toujours, toujours, toujours kaka wana mpona koinforme bino. En tout cas, bon, mbula mpe ezobeta, ozomona mbula mpe ezobeta. Donc bon, bolimbisa mpona image. En tout cas, Nzambe vraiment asala tout, abatela mwana na biso wana ya mwasi Mi José. Toyebi te so barande yango ya bino bobandi nango soki depuis Kine, soki bobandi nango depuis Kine ti awa, tozoyeba te, hein? Na bapoto, bato bazali na bapoto awa, bayoluka bavie na bango mpo basalisa bafamille na bango. Bino kaka boza wana, kaka makambo kaka ya mabe, makambo ya mabe, bitumba, koswana, banini. Mpo bokozwa nini yango? Boganye nini na makambo oyo? Na poto mpe eza mboka baloi oyo atiaki mbeli. Bon, bagare wana ezalaka toujours filmé, caméra eza na Congo te. Osali mabe, ofuti mbongo, obimi. Awa na poto awa, en tout cas, eloko nyonso osali ya mabe, leta kolandela ya okanga yo. En tout cas, naosenga na bandeko nanga, surtout bachroniqueuse, bolukaka nini yango kofinga na pamba pamba? Basite yango mpe ya bayoutube bango mpe mpona kaka bavie yango, mbongo mpe bozwa te, boganyaka mpe rien, rien du tout. Bozwaka mpe mbongo te, bobongisa mpe bafamille na bino te mpona makambo ya basite ya bayoutube, bapolémique ezanga ntina. So YouTube apesi yo mwa, apesi yo mwa 500 ou bien mwa 1000 euros, est ce que ebongisa vie na yo? Franchement, nazo comprendre te pourquoi babuzoba ndenge wana. Epari bakati na litoi, naza na baimage, mais esali mpasi. Donc image oku moyen na tiango ya te, parce que esala ngai donc motema mpasi. Otala mwa ndeko ya mwasi alai ndenge wana, batie mbeli, bakati litoi. Ipare soki lelo oyo akufi, bosala ni boza ba 20 ans, ba 30 ans ya prison, bobesi bavie na bino ti ezalaka te. Na ocomprendre te. Na osenga bachroniqueuse nyonso tout, botika babuzoba pamba. Moto asala mosala na ye na chaîne na ye, asala mosala na chaîne na yo. Vie na yo eza vie na yo, eza vie ya moninga te. Botika babuzoba na bino ya pamba wana. Wana eza babuzoba pamba wana bosala wana, eza propre te. Botika ya biloko wana. Na osenga kaka na comme toya babantu, Nzambe abatela ndeko na biso Mi José, abimisa ye na pasi wana aza nango. Eteya mpe ye mpe, parce bino nyonso tu kaka bapolémique. So oza na site no ya YouTube, osala baémission na yo na bavie na yo, eza mpo na vie, mpo na yo moko. Pourquoi okoluka susu bato kofinga? Et puis koluka barande ebele ebele, barande epola, hein? Awa eza mikili, osali mutu mabe, bakokanga yo, bakojuge yo, ata oza mwana président. Nayebi te ti na baniveau ekóma ke koagresser mutu na gare. Boza koagresser na gare oyo, place oyo bacaméra eza, bato bazomona bino. Franchement, koma kokosala biloko ya ndenge wana? Conseil na kopesa bino kaka, botika biloko wana. Boyaki na Poto mpo boluka bavie na bino, bosalisa bafamille na bino. Botika barando wana, biloko ya kala yango. Boye baofinga bino bangulu, parce que Poto ya l'époque na Poto ya lelo oyo, naocomprendre yango te. Poto ya l'époque na Poto ya lelo, naocomprendre yango te. Donc botika biloko wana, bozala kaka kimia. Natiki bino papa FTM, bozala toujours en forme. Donc nakosala tout na informe bino bamakambo nyonso ndenge nini eza kolekana. Soki abimi mpe hôpital, nakoinforme bino. Vraiment, botikaka busoba wana. Awa eza ja ya mikili, moto ya moto na vie na ye. Soki olingi oréussir vie na yo, ye yo moko. Soki mpo olingi mpo oréussir vie na yo te, yo te, yo moko kaka. Botika buzoba. Naseki kaka na famille ya bami José, baza na courage, bakotaka baprière mpo toya babantu sho eza te. Mais justice ya France akosala mosala na ye. Oyo nyonso tu asalaki mabe ou azali na cope wana, de près ou de loin, bakolandela ye. Natiki bino na mokolo ya lelo, papa FTM ya Congo Bilolo. Bos'abonner massivement na site oyo, bopartage video oyo, eza nango gratuit. Nde tomoni na mbala ya nsima. Au revoir, botikala malamu na mabota na bino. Ciao.